Voilà, merci na soutien oyo bozolemba te kopesa biso KNB News oyo ezali chaîne ya TNT pe chaîne YouTube en boucle, en continu, hein? Donc ici topesaka information en continu. Merci na bino bato bozolemba te kosoutenir émission oyo bonzambe tolobaki ezali moyen mosusu oyo biso tokoki banda kosoutenir to koservir Nzambe autrement. Eza kaka te ke non, faut na créer église, il faut na banda kokete na bawenze, mais à travers cette émission ekopermettre yo oyeba parcours ya l'homme de Dieu, ekopermettre yo ndeko moto ozali na makambo mabe ozali kosala oyo ezosepesa Nzambe te, yo ndeko ozoluka libala, libala ezoya te, yekola soumission, landaka mpe mingimingi émission ya bonzambe, okozwa bamakambo ya malamu oyo ekoyede yo ozwa mpe libala. Lelo naza na esengo ya koyamba nayebi te azali pasteur évangéliste, bozo découvrir ye ye moko awa na micro na biso. Mbote ndeko. Mbote ndeko. Kombo nani baye bazali kolanda bayeba kombo mpe ozali nani? Apôtre Pepe Mikobi. Ah, ozali apôtre. Ouais. Apôtre Pepe Mikobi. Ouais. Apôtre. Donc c'est que vous êtes déjà dans l'église oyo okambaka déjà. Ah, tout notre eza bien makasi, mais est-ce que vraiment ce peut-être un poids apôtre, il faut qu'à dans l'église ebele. Tout le monde rango, tout le monde rango ah ndeko. So moto azali apôtre, c'est que akambaka déjà bato, c'est que abimisa abimisa déjà bato. Mais pourquoi souvent biso tokanisa peut-être pour moto apôtre, peut-être il faut qu'à azala ezaka titre te, ezaka niveau peut-être, hein, peut-être moto azali na abandaki nanu frère, akomi berger, akomi évangéliste, ça veut dire c'est comme si biso bato tomeka kotia ba étage mobo, mais oh mosala Nzambe Mais bongo te. Expliquer biso et puis ntango ozopesa biso ba explication faux base na biso ezala Bible, parce que biso ba chrétien base na biso ezalaka Bible. Epesa biso ba verset biblique oyo ezoprouve ke apôtre akoki kogérer te, parce que na ba, bon, je sais pas trop, mais sinon na oyo nga ayebi ke so moto aza apôtre aza likolo aogérer ba communauté mosusu. Non, je peux dire ceci, nalobi te na contexte sikono mamu tosa awa eza en dehors ya liloba Nzambe te. Mais faut toyebela omo ke mosala Nzambe eza te ovandi olamuki kaka bimbi ke oza apôtre to oza évangéliste, eza appel. Hein. Donc, Nzambe Eza abenga te, bango apôtre. Oui, c'est ça. Eza te ke ovandi boye, obandaki nano okomi frère, après nsima yebi so partir lelo okomi komi frère, omati okomi évangéliste, évangéliste, non. Yango na faire comprendre yo. C'est l'œuvre de Dieu que Dieu m'a appelé. Abenga na mosala intel, ebi te peut-être na 10 églises ni na benga apôtre. Parce qu'un jour to partager na ndeko moko boye. L'homme de Dieu m'a tout moi kasi na mboka oyo azalaki pasteur, tobaki pasteur. Moko mosusu tovandi kaka to kaka ndeko moko bia komi apôtre. Ngabi ah komi apôtre ndeni. Ah yo zoka moi, yo zoka moi. Mon nyonso pasteur asali makasi na mboka oyo komi apôtre te. C'est comme si les gens trouvent peut-être soki moto akomi na niveau moko peut-être ayebani, il faut titre ni pe mata. Mais on a Nzambe eza bongo te. Quand Dieu t'appelle, ça veut dire toi abotaki olukoji, bapesa kombo héritier. C'est dit lobi peut-être ton nom matobi ah nga nakomi nakomi wata. Bakisi lo musu likolo, ça veut dire na musala Nzambe na c'est pas ça vraiment comédie te. To eza vraiment naza artiste te lokola nga komo na nga na na balola nga koma musu non. C'est l'œuvre ya Nzambe, ça veut dire quand Dieu t'appelle comme un apôtre, abengi comme apôtre. Ça asali ba don. Misa bengi ba apôtre, ba évangéliste, ba docteur, tu vois, ça veut dire soka bengi ba ete yoza apôtre. Ça veut dire c'est bon. Merci ndeko apôtre Pepe, tokomesana obenga apôtre malgré to comprendre vraiment clarté makambo olobi, mais sinon biso na émission na biso a to lobelaka parcours. Donc ozoloba ndenge ozalaki na mokili et puis ndenge okoti na kibonzambe. Biso mingi mingi toyaka basé na wana. Nde sikoyo apôtre Pepe obetela biso lisolo nano ozalaki ndenge nini ntango ozalaki na mokili. Betela biso na lisolo toyeba mpe parcours na yo apôtre. Wow. Ozongisi nga sino ba temps wana makasi na sepeli parce que naokanisa ntango tozali na mokili. Ce que j'aime c'est quoi? Parce que souvent pour ça servir Nzambe ezalaka biso. C'est-à-dire pour ça osala Nzambe ezalaki, mais bon mokili ezalaki mingi. Ça veut dire on a besoin ya loyenge, on a besoin ambiance, on a besoin ya oza mpe classe lokola bandeko mosusu bazalaka olata bien, osepesa mpe nzoto. Mais ce que j'aime c'est quoi? Et pendant on a servi na mokili, na nozala vision. On a servi mokili ndenge nini? Servi mokili veut dire kofinga, kotonga, koyiba, Koyinana. Koyiba no oke mpenza, obuki ndako bato. Oke oyibi. Nga sikoyo nazalaki na eloko moko, nandoyeba mi biloko lia. Oh. C'est-à-dire bambongo, vraiment, so tie mbongo na oyiba te, mais Donc, biloko biloko lia nde, ça veut dire so biloko. Balambi ningo na Fungoli fungoli mpenza nzungu. Nayibi, mais ezali vraiment te à travers bato babino ke oki ndumba mpe nabatela vie na ngai ntina vie chrétien, j'étais encore chaste. Alors ntango toza na mokili, nazali mobulu makasi, vie nalingaki bitumba makasi, nalingaki ambiance ya mama. Papa atindeli ngai, ayebisi ngai: "Loko olingi classe te, zonga kepa koko na wana." Wana naza alemba salongo na Rigini, ayebisi ngai: "Kende na Bibwa, ke tanga na, parce que Bibwa na basérie wana, école primaire ezalaki nango na ba 15 000 francs ofuti." Mais kote oyo biso tondofuta, balemba tondofuta ba 50 dollars, 75 dollars, 80 dollars, 100 dollars, tout ça. Apa biloko ozoyoka te, olingi otanga te, ozokata. Ça veut dire il y avait un esprit qui ebandaki koanime nga mingi na mokili. Ti ba naya koya, naya kovoyage, nake Tshikapa. Ntango naya koya ya moment nde Vie na Tshikapa ezalaki ndenge nini, mpo okomi na place oyo nano okóma te? Osintégraki ndenge nini na Tshikapa? Tant tokomi wana, toyebaki mpe langue bien te. Na kashin mene be langue bien te, mo fo oyeba mpe Tshiluba. Boke classe, botanga na Tshiluba. Nde tomelaka mpe bati na ntongo. Kuna lipe ezalaki te, parce que boulangerie ezala kuna te. Boza obligé boliaka fufu na ntongo, parce que fufu ezali moins cher batango wana. Alors après, nsima ekoma basengi bomo obengaka nana kindoki, parce que Na Tshikapa kuna? Na Tshikapa, parce que nazali mpe mobulu, mobulu makasi. Et lorsque nakende pa oncle na ngai, oncle na ngai nazalaki sous prophète kuna. Oncle na ngai mpe déjà akufa. Comme ezalaki Manianga, aza moshilele, ekomaki ntango toke kuna, mwasi azalaki mongala kuni maposo, napesi mbote bisika azali. Et lorsque ntango mobulu ezali makasi, bango na makanisi babiki: "Ah, sa Oh, petit oyo kindoki na kati." Mobulu ezali makasi. Bayemi na église. Ah, minga na église, tokutani na prophète mo, prophète mo ACK, azalaki aveugle. Oh. Azalaki aveugle, prophète ACK azalaki aveugle. Nabosani kombo na ye, ça fait un peu longtemps, nabosani kombo na ye. Azalaki abandi kopesa prophétie, tout ça, mais batrouve yanga na kindoki te, parce que na butu wana batinda biso toka mai, naoyeba yango. Alors tozala na mai ya Kasai na mai ya mai ya Tshikapa na mai ya Kasai. Donc kabwana so biso tozalaki bana, tozalaki na Kele. Na Kele. Donc so kati uti centre, okatisi, oke na Kele. Alors na ponki so oleki na mwa ndako mwa bien boye ezalaki, parce que bandako mingi ezalaki mabele, mais biso tozalaki na ndako mabe, parce que tozalaki bana bakonzi. Alors yoko arrivé, mare atindi nga na kati ya butu, à partir ba 18 heures, naka etoka mai bikaka ke ozokola epa bato tosana ezalaka abi nosa ndeni, nosa ndeni. Ah, bika oti kini sikoyo, bala monene sikoyo, fo otoka mai, mai mpe etondaki. Nabi: "Oui, c'est bon." Nakita so, nakiti, balingi batoka ele bamai na bango, parce que tozali ngai na ndeko na moko mona abengaki tonton, mais komoni abengaki mi Ricardo. Alors sikoyo ntango nakomi wana, nazwi bidon ya mai na nde otoka mai. Sikoyo oyebi kaka makasa mai ya mopanzi, nayebaki nanga mpe te. Na nde otoka mai mopanzi na matin na poto, ah, so naseva, nayebi mai te, nakotiola na sapon. Na nde otoka mai, kotoka na otoka mai wana, natoki soki fleur mo, namona eloko ya fleur, natoki pembe na mai. Donc tosi sikoyo nanomata, ekomi na banda kobwaka mai na tono. Ah, nasimbeli omo, nasimbi nie, sambelanga, nasimbi nie. Lorsque nagangi, mwana ya nani ya mama wana azalaki wana, komona ezali Meshak, agangi: "Ah!" Basi wana babenganga président, ayenga président akimba aki na église na aseka, abengi: "Ah, nde ya bon pepe azwi, asumbi na kati ya tono." Tono. Place totoka mai ya kolambela, atie na kati ya nani. Ah, navandi kabo na nde oregete, nabwaki mai, nasukoli to na biloko na ntongo. Longo baninga batoka ya mai na rapide, natoka mai nyonso mpo ezala pasi kotanga pompe eza te na Tshikapa, ya pompe ezalaki te. Alors ntongo navandi bona, ntango baboye, mare akota na kati, mwasi oncle akoti, abi: "Pepe, lelo kolala awa te, kindoki no lelo emonai na miso." Oh. Ah, Nzambe vous savez, des fois na vie topasi batemps mo vraiment. Hein, bato mingi babengaka bandoki mingi basukaka kosala Nzambe. Mais eza beaucoup plus bino baapôtre nde bato babengi kokanga bandoki. Ah ben oui. Donc, Non. Parce que bino bokomi kaka donc kobimisa esprit ya bandoki, makambo bavoyage, tu vois, tout Mon cher ça. frère, mon cher frère, vous savez, na parcours na vie na nga, vie chrétienne na nga, natika kokanga moto ndoki te. Bamoto ayebisanga papa na ndoki na vraiment na vivra vie wana. Vous savez, quand quelqu'un a souffert, parce que un moment très difficile na bavie mo, bakosilaki ndoki, eza mpasi mpo amaltraiter motu. Mon frère, emo ovandi mutu na Nzambe na pe ndoki ya solo, c'est ozocroire na makambo nano tika osala te, parce que déjà eposséder mingi, evandi na pensée no mingi. E mo ntango namoni nasimbi na nazo nakela na biso Nzambe so babi tolala, tolala ya veye, tolala na veye, tolali na veye, tout ça, tolali na ntongo, bandi otala biso ndoki, bamona ndoki te nde nazonga ndako. Et puis tante alobi olala na ndako te. Nalala na ndako te parce que na ndoki. Alors ekomi namaya ya pensée mo na miboma, soit mibwaka na mai na tiola, parce que c'est comme si importance na ngai ezali te, parce que place nawutaki déjà kindoki ezali na kati. Place na ye boye ekomi suki ndoki na mituna. Ah, c'est que vraiment na kindoki ya solo to ndenge nini? Naye nini naosenga oncle abi: non, moi je préfère nazonga Kinshasa, nazonga Kini, nakevanda na Kini. Mais lorsque nazongi Kinshasa, eyokoma nazongi Kinshasa. Wana na année nini? Nazongi Kini na ntango na voyage na ba 2009, nazonga na ba 2010 na bino. Nazonga wana na rencontre Christ non te. Et mais na kati na nga mpe sauf osala Yesu na vie na nga, mais bandeko koluka comment nakoki rencontrer Jésus na vie na nga, parce que c'était un peu difficile, hein? Souvent tobakani: ah, nakutani na Yesu, vie na nga echange, mais tu sens soif mo eza deuxième mo mage mokili, mage loyenge, mage ambiance, mais tu sens balo babenga yango bintu bya munda. Bon. Tu comprends? Biloko, donc biloko Biloko ya kati, ça veut kati. dire, hein, biloko ya kati, ça veut dire quelque chose ezali, mais nani akoki kodécouvrir eloko yango? Nani akoki kociter eloko asaka nini oyeba Yesu na vie na yo? Mage mokili, mais mage mokili ti Nzambe aosalanga grâce na yo korencontrer. Il y a un jeune frère abengisaka na église na bango. Maka abengisaka na église na bango, nazali toujours touché te, parce que au début il y a quand tu es encore païen, ezalaka un peu difficile okama te. Oza bacalcul mosusu. Oyebi mo oyeli mwasi, peut-être petit mo, peut-être atusaka makasi na église. Ah, église na bafrançais bien, parce que biso côté kuna toza baeglise oyo ya Besaïda, batrinité, bafoi en action. Baeglise oyo ezali makasi vraiment kuna, peut-être bato bando oyoka. Ah, nabi, ah, naokóma na église, ma église naokóma, peut-être nalandeka mpona bainstrument, bazali bainstrument bien, badrum, balobi: ah, nakoka noyemba nanga mpe, ah, parce que bainstrument ezali bien, mais vraiment Donc oye na idée no mosusu na église, mais oye vraiment naye vraiment oluka Nzambe te, beta bainstrument, nayekola mbunda, nayekola clavier. Ça veut dire c'était pas vraiment vision nga azalaki nango. Alors oyo kosalaki, natiki naye ovanda na ngai na mokili, naosala na baambiance na ngai. Nde mokolo moko ekoarriver siko papa na biso abengana na kindoki wana na balemba salongo na wana, ovanda na moswalo, na lemba moswalo sikoyo na bandele mpe ayebisinga: oza na kindoki, fo nabengano awa. Abe moto olia papa ya bino, moto osala boye. Nanga bi: ah papa, nga naza ndoki te, oza ndoki, parce que noko nabenga kuna, est-ce oza na kindoki? J'étais obligé osala nini? Ya okiti ndako. Abengani ngai na nazwi na movanda sikoyo na face ya église ya Tambulukoko, ezalaki bakote ya ngaba kuna. Ekosimba te ntina ozwa place mo ovanda. Place nano osala kabine, camarade na moko mona ezalaki Stéphane Ilunga. Nde Stéphane andi oteya ngai. Avant Stéphane, il y avait une frère akoteya ngai, komoni frère Christian, na minute aza pasteur, aoteya ngai. Ntango oteya, abengisaka église. Ah, vraiment nazali vraiment motivé te. Donc Stéphane aye expliquer nga, na expliquer baréalité oyo bani ose passé na batemps douleur na babenga ndoki, batraiter nga ndoki na famille, babengani ngai mpa na biso, tout ça. Esali epasi. Esali pasi. Esinga: est ce que tokokutanga pasteur na biso? Nabi: ah, pasteur bino osala Okanga okanga so ndoki te. Na bu naokoma naokutana na pasteur. Et lorsque nakutana na apôtre Flavien, avandisi ngai, anyoso na ngai, solo asoso ngai elo nasepelaki ne, parce que ntango solo na ngai azwaki nga lolenge nazalaki non, abisanke yo nde oza boye ni prophétie nini. Abisi nga: mon frère, c'est bon, toya na prière, toluka Nzambe, tout ça ezala bien. Elosi na ndoya elo na ndo sepela makasi na ye. Ntango na ndo église na bango, église na ye, ando osekisanga makasi. Apesaki yo confiance. Apesaki makasi, ça veut dire moyen koseka ezali te, koseka na vie, espoir esila. Est-ce que nakomi place moko boye, koseka na influence ngama, parce que nandokama te ya bien te, parce que nayebi na Nzambe te. So esinga yo Jean Mathieu boye na boye, naomona kaka ke ozwa mbuya motu na ngai, mais soki obetaka nde somo esekisi nga, ça veut dire réanime esu ngai. Ah, nabi c'est bon, ezaka nzwa nde boye ti mokolo moko boye nde pasteur Aba Isaac ayaka koteya na église na biso. Ntango aoteya na église na biso, na bande olata mingi ba pantacoute mo na bodi mwa manche courte. Elosi na église, nata mwa bamba liboso na kota église, pasteur mwa moninga ayebisi ngai na mwa mosala Nzambe monene mwa koti na kati ya esika o wana. Pasteur na ngai ayesika namoni pasteur mwa mosala Nzambe mwa monene na Nzambe akotomona mboka oyo. Peut-être mon pasteur, peut-être soit atala émission, peut-être obosana yango, mais nga moko nayebi histoire na baninga na ngai. Ah, pasteur, soki oyebika ngai na moto ya mokili, abengi nga na église mona osambela, bayebisanga ke naye koluka na nga chéri mo boye, abayebisanga soki ke nini, pasteur mwa monene nabiya bayayo bakosaka biso mabe. Frère, yaka, yaka, yaka na pantacoute na ngai. Nayebi asie mo bapantacoute mwa ndo rene ndo uta Braza, ezalaki mpe na bachapeau nango na nsima, ezalaki wa RDC. Bo nalataki yango, abenga liboso, ayebisi ngai pasteur Aba Isaac bondela mpo na ye. Nde pasteur Aba Isaac akomi kobondela mpo na ngai. Nde pasteur Isaac mobondela mpo na ngai, et c'est là que y avait quelque chose na kati na ngai nde elamukaki, nde naye koyeba Nzambe na vie na ngai. C'est là que na senta vraiment eloko na mwa esika ebota na kati na ngai. Mon début, c'était pas ça. Yango nazobeta mwa mpe se te na bato mosusu, peut-être asanta eloko mo na kati. Mais et vous savez, malgré mokili, malgré baréalité, malgré badouleur, malgré bapasi, bakobenga peut-être ndoki, bakomaltraite yo, to soit bakobenga ete yo nde oza boza, oza eloko mo te, mais na kati ya moto wana mposo oyeba Nzambe ezalaka toujours. Alukoji. Donc okotaki nde na bonzambe bongo? Oui. À travers pasteur no akomoni nani? Apôtre Flavien Mbuyamba. Apôtre Flavien wana obandi makambo ya bonzambe? C'est là, c'est-à-dire moto ainitie nga na makambo. So wana mpo tomoni ete osoutenaki, ozalaka chaste. Est ce que ntango obandi makambo bonzambe, ozalaka? Lukoji, Lukoji, oza terrible. Nayebeka peut-être koteni tobebana, topotani yango oyo. Non, tozosolola. Non, Lukoji, vous savez, il y a un moment on a parcours à vie, tu rencontres ba réalité ebele, Lukoji et tout. Ça veut dire tokómi à niveau mo peut-être esomi tuna est-ce que aussi un jour na vie chrétien, parce que bato banopesa biso espoir te, parce que ntango na olongwa Lemba, nakomi na Mbodi, azali toujours chaste, nayebi toujours vie ya basi te, tout ça, en étant toujours un enfant de Dieu et tout ça. Et okoma un moment nous réfléchit, ah ah, bato mpe baya te, nakozonga na nga na makambo mosusu baya te, bandeko kadi na Nkolo baya te, parce que surtout bazomona yo te. Bamona nga te, parce que soki va vivre permanence, ça veut dire ozalaka na présence ya Nzambe, ça veut dire Donc peut-être posa wana mpe ezalaki nango, mais omona soki Non, posa wana ezalaki te, parce que oza na posa ndeni yo viva na permanence, vie na yo ezaka prière, vie na yo ezaka pasteur abengi abi mission ya nde botoke mpasa, tosala service intel, olalaka na prière, obondela na prière. Ça veut dire vino, ça veut dire soit mbula elamusi yo na pongi, soit prière moto elamusi yo na pongi. Ntango ye soki peut-être bablo mosusu ekomi oya, tout ça, ekomi osala, peut-être osala mosala, batemps vraiment prière ezalaki su te. Batemps vraiment peut-être moto tokutana biso na biso bana Nzambe, lorsque topartage aloba Nzambe édifiera biso, emotivera biso. Ça veut dire batemps vraiment ya koédifie nga ezalaki su te, batemps vraiment partage ezalaki te. Amofandi obi Nzambe na ngai, est ce que vraiment au-delà de ça aussi Nameka nano. Non, c'était pas ça, parce que Lukoji, Lukoji. Lisolo ya makambo eleka, tozobeta po edele bandeko mosusu bazali. Ezalaki na âge à 24 ans. C'est là où na reconnaître, na oyeba nzoto ya mwasi, on peut dire, parce qu'il y a un moment moi mutu ngenga na mwa moke mutu nge, parce qu'il y avait Mais wana obongwanaki déjà? Wana nabongwani, na oteya déjà na mosala Nzambe. Eza omoni na mosala tosala oyo, il y a beaucoup de réalités. Vous savez, moto nyoka swa akóma na somo nyoka maka koleka moto nyoka. Swi te baréalité ya mosala na bino wana, mosusu ezala ndeni sere aye mpena kotante na église boye? Non, ezali mpe sere ayo tante nga te, parce que Ezalaki vie nabosi tobeta lisumu na lemba. Et lorsque na ndako na ndofutela, nayambi bana maki. Siko bana maki nayambaki, ezalaki fille moko ando cible ngai. Enga mpe nasepelaki na ngai na ye. Ba bika nde bo jeunesse ezalaka ye kokóma un jour toni tokwea na ye. Toni tokwea na ye boya, nakomi impuissant. Lorsque nakomi impuissant, olenga mpe na garde makambo nyonso, nakomaki impuissant liboso ya mwa mwasi wana. Nakomaki korelate bamasa mosusu bika na parcours ya vie, twana bamasa ebele. Masa mosusu andebisanga: "Ah pepe, est mitala vraiment mpenza ozalaka mobali, il faut miyeba ere oyo ya ces choses là ebandaki komata ngai na mituna Nzambe. Peut-être il faut nameka namiyeba mpe soki peut-être nazala mobali." Ebandaki kotambola parce que ya na mi mpe Yesu wana: "Pepe, faut oyebaka peut-être ntango obeti témoignage na yo ya memi yo na sens mosusu." Nde osala kotana tentation moko wana nde esalaki nakweyaki. Mais ntango nakweyaki, c'est pas parce que motivé moto mo peut-être na lisumu, c'est par rapport elakisa bato mosusu chemin biso toyelaki. Pokoma esika oza lelo. Tokoma ti kote tokomi, topasi na moment moko très difficile, na moment ya combat, mais toabandonaki te, toabandonaki te lokozi. Ozalaki toujours wana. Nazali toujours, écoute. Okweyi, olamuki, okweyi. Non, na olamuki. Ekweyi nde namuki te. Eyelai nga une fois na âge ya 24 ans. Sikoyo nazalaki obligé, nabengi moninga na mo Patrick. "Patrick, tu es où?" "Ah, na te wana." Azalaki avant Patrick. Nabengi masa na se masa nanga ntango na likambo nini ekomeli nga boye na singa: "Pepe, tokutana." Tokutani nga ne tonoswane. Ah, nanolela, naolela, nasala yango nde nini, mon cher, nakopone te. Alors j'étais obligé mpe ezalaki le même monsieur bonga nake koteya, ezali na service mo, ezali na obengisanga place mo nando parler sur Oke l'onction. Posali mpe service wana. Lukoji. Non, non, non. Lukoji, nayebisa yo, nzela ya molai, bitumba ya makasi. Et voilà, bilozwa ete na moto akopersévérer. Corona mpona bato bakopersévérer. Lorsque nyoka aswi ngai, ole natala douleur ya nyoka wana mpo nalelaki, naokanisa air Paul nyoka aswaki make bitumba azalaki nango. Sikoyo naomituna, nyoka oyo venin ebomaka, ça veut dire bato bakonte nga batemps oyo venin vini vie chrétienne ekwei na minute nakwei botoji, parce que masa na mwana baka yo tomonaka tosala baservice ya nguya nguya, zali mokolo okweya na okweya nani na ekima yo déjà. Bato, ah, ntango nabenga masa: "Oh, pepe, yo mpo okwei nde nini?" Okwei na elle pense peut-être zemi, sauf zemi ekomi eza scandale. Mais ngai naotaki lelo so Nzambe atiki ngai, eza scandale. Akotambola nga moko te. Ozomona likambo ezalaki wana ti masa nanga azali anu réanime fo wana kasi: "Pepe, to mibali to basala Nzambe ya bitumba eyaki, totema tosala Nzambe." Vraiment nakomaki vraiment na suka. Vous savez, quand so osala makambo oyo te, ekomi lokojouer tout, osenti douleur ni ekoma ebi lomo osalaka te, lomo étrange. Ça veut dire osala tomona mpe omona mpe mama na lisumu mo bomonaki. Non, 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 ça veut dire ntango osali yango, on était encore, tozali mpe na ba mike na baage ya 24 ans, na oyeba te nasali lomo, omonaki Nzambe atiki ngai, Nzambe ayokanga. Ça veut dire mo ntango oke oteya, oke oteyi mpe bopuissance olibéré, mais ozongo bi Nzambe, c'est comme si omondre yo te. Nga te, namonaka lokola c'est comme si bebi ete na ebi ete na ntango asu basali mosusu baki na ntango asu basali miracle, tout ça, mais nayebi bango te, serviteur ya iniquité. Ça veut dire omona c'est comme si malgré bamiracle osali, oa serviteur ya iniquité. Tolingi te tozala pont oyo toservi bato bakata nzela, bato baleki, biso totikali. Maintenant tosusu ezake nini? Toganye baâme. Le jour Christ oya, toprendre baâme oyo toganye, biso na baâme wana tokoti nzela ya malamu. Mais toboyi lelo ke biso tozala mpe blessé ke tokotisi bato mosusu, apres biso nde totikali. Est ce que osalaka mpe évangélisation? C'est ça ma vision. Eza vision na yo to osalaka yango déjà? Écoute-moi, s'il te plaît, mon frère. Ministère n'a comme on la foi dans l'évangile. Et notre verset de base est dans Matthieu 28 à 19. C'est ça notre vision. Quand tu dis évangélisation, ça veut dire évangélisation n'est pépé mobimba. Na terre na bis, na travers partout, na terre na wenze. Est ce que na mois ya février oteyi déjà combien de personnes oyo mpe oganye baâme na bango, bazalaki bapayen to bapaïenne? Dernièrement tozala na veye mo a kitoko ezalaki. Non, c'est ça, je te dis. Oteyi combien de personnes na mois ya février? Nateyi combien de personnes? Parce que oyo babongoli motema, bazalaki bapayen to bapayen, babongoli motema, yo tanke Baptisé, baptisé, non. Baptisé, non, mais il y a des gens oyo base convertir. Bakozala combien? Parce que tozala na veye mo awa, nous de l'incidi, ezalaki le 26, il y avait des gens base convertir. Mais mpasi ezalaki, tokende na bango ya baptême te, parce que ngai naza mwana motu, ça veut dire naza mwana motu. Oza na droit ya kobaptiser te? Naa na droit baptise, parce que naa mwana Nzambe, na mosala Nzambe, mais naza na mokambi mpa likolo na ngai. Ntango ayebisinga te, biso tosala mosala Nzambe na longi te, mon frère, nakoso te. Likoso mo nde oza bien formé bona mosala, nga mpe naa bien formé. Kolanda no te ke kolanda no te, peut-être boye na boye te. Donc okoki jamais kozwa décision likolo ya Ya mokambi na nga. Comme il dit, so naye nasala na se musée, musée nde eza boye, na gagné autant de personnes, naye nakende bola mai ya baptême mpe zela na mwa mokie, so obligé ozela. Apôtre Pepe, soki koteya bandeko oyo baza mpe na nzela oyo outi koleka, okoteya bango nini? Lokola mwa conseil. Mwa conseil mo nakopesa bango eza ke nzela oyo, nzela moko compliqué, il faut oyoka mingi. Faut oyoka mingi banani? Yango nalobi, likosi, il faut oyoka mingi d'abord, il faut mpe koyeba ko persévérer, mpe il faut osala trois sommets. Moko. Étude, travail, ministère. Et lorsque osala biloko wana, comme conseil na opesa bandeko nyonso bolanda biso, baerreur ezala mingi te na parcours ya vino. Tobi moto aza moto, baerreur akoconnaître erreur, mais quand otangi, ozosala, ozosalela mpe Nzambe, équilibre eza na parcours ya vie na. Nayebi te so comprendre ngai, mais soki oningi kaka ke natanga mingi, nasalelaka Nzambe te, nasalaka te mabe. Il faut combiner les trois wana. Nyonso etambwa de pair, c'est là ke osunga epeso solide na parcours ya vie na. Voilà, merci. Wana toyambaki l'homme dédié, apôtre Pepe Mikobi. Tozalaki na esengo ya koyoka parcours na yo, et puis bandeko oyo balandi yo, j'espère ke kosunga bango balongwa mpe na banzela oyo bazali, barejoindre yo mpona koservir Nzambe na esengo. Tokutani mbala nsima. Merci. Merci beaucoup.